Voilà, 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 voilà. Nde na otoyebisa bino kaka kena kena na marché na ye pa mama Odile nanga. Mama Odile. Oui, mama Nitu na ngai. Ça va? Ça va très bien, mama. Mama Odile nanga bandeko. Eh, mama na mami Sila. Eh. Mwasi ya makasi. Eh, mami alobi opikoli perida pikoli lisu. Ah, wana wana bobeti mama Odile boteka na zandu bien ndeni wana tira basi ya zandu. Hein? Eh. Ah, voilà. Safu yango oyo. Moyen te na ye retard. Nayebisaki bango deja ke nazoya mais ta na ye retard. Biloko mpe eza yango. Pilipili mpe yango oyo. Pilipili eza nyonso eza awa nayebisaki bino chez nous. Awa chez nous nyonso tu ezali bomoni yango. Eh safu elengi mama Odile. Eh mokanda na nga fakende olia safu safu kitoko boye. Oh là là, safu yango kitoko voilà. Toujours chez mama Odile hein. Nde boyebi na wenze na biso ya noisiel nayebisaki bino kokende na yo mosika te konyokama te malili ese ebandi yaka kaka awa okuta nyonso voilà makemba kongo mpe yango oyo Oh, nalingi makemba ya Congo yango. Oh, nalingi yango oyo. Oh, acheke. Il y a tout ce qu'il faut awa. Pa na biso awa. Ih, wana ba miasi ya mama Odile na bato na ye awa. Mama Odile. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Bonsoir maman. Bonsoir. Voilà, biso wana na nozo ya noiselle. Hmm. Makemba Congo, eh, laisse va makemba Congo. Makemba Congo yango oyo boya ebele. Hmm. Tangawisi pe ya Congo. Yango oyo. Ya Congo. Eh, yango wana pe. Bio. Ya Congo. Biso nyonso awa tu ya Congo ezali. Oluka ya Congo kozwa oluka nyonso tu awa ezali awa chez Maman Odile na wenze ya Noisiel. Malili pe se ekoti deja kokende mosika te ya. Oza Noisy le Grand akimaka mbango yaka kaka na Noisiel okuta nyonso eza maisho maisho pe yango baotumba ah maisho ya moto baotumba maisho maisho na mwa nguba na yo allez olie voilà donc euh, on se dit à bientôt.